tokoluka kaka tobeta mwa sete epai ya ba mouvement association. Tokolobela bandeko na biso ya Koreki na kati ya lingomba oyo. Na kati ya lingomba oyo, tokosepela bandeko na biso balakisa biso nano deux video oyo tokutanaki na yango. Bongo tokobeta mwa sete ya moke mpo tokende kokweya na message na biso oyo tozali na yango. Régie, très, très rapidement, balancele biso nanu, totala na bino ensemble bavideo oyo. Voilà, ndenge touti koloba na ntina ya makambo etali défilé oyo, pépinière ya Koreki, c'est-à-dire future génération ya défilé oyo biso tozali kokotisa na lingomba. Etala bana na niveau oyo bazali déjà na style oyo biso tokotisi na lingomba ya koloba ete eduke bras. Tolingaki totuna motuna oyo epai ya baresponsable ya Koreki, parce que likambo yango ebandela na Koreki. Bana oyo ya Koreki oyo bazali kosote sote lokola bana na biso bauti koleka wana, ntango bakokóma na baage ya 10 ans, 20 ans, na idéologie oyo bango baza nango ya défilé, est-ce bakobanda kaka kodéfiler ndenge wana ou bien bakokolisa yango na ndenge mosusu oyo ekoya kokóma lokola mabina? Likambo oyo toza koloba yango lere nyonso, parce que bapapa mpe balobela yango. Papa Simo Kimbangu Kiangani mpe alobelaka yango lere nyonso. Papa Mbenza asi alobela yango lere nyonso. Papa Diangenda mpe abetela yango sete. Responsabilité ya likambo oyo ezali ya bakonzi ya Koreki. Soki bokoréussir te kostopper badanse oyo na kati ya lingomba, toyeba yango ete tokotunama, parce que ezalaki bras. Ndenge tolobaka lere nyonso, ezalaki bras, elongwe bras, ekomi na likolo, elongwe na likolo, ekokoma na luketu, na kingo, na mutu, e mabina ekokoma autorisé na kati ya lingomba. Ezalaki bana ya Koreki bango moko, ekomi na bapasteur, ekomi na bana ya mike, ekomi na banganga nzambe. E makambo oyo ya bras ezali kokende, e biso tozali kosepela na yango. Tomituni motuna oyo, e totuni motuna oyo epai ya bandeko ya Koreki: oyo ezali mabina ou bien ezali mabina te? Mais soki ezali mabina, bapapa balobaki biso bakimbangiste tobinaka te, mpe mikanda ya lingomba na biso elobi biso bakimbangiste tobinaka te. Mais pourquoi biso tozali koinsister na likambo oyo? Tozali kotika yango ebota mbuma malembe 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 malembe, ntina banganga nzambe bakomi na makambo oyo ya duke, ya bras, ya mabina. Pourquoi? Parce que biso bandeko ya Koreki tolingi na biso kochanger te, tolingi mpe kobongisa te, tokangami na yango mpe bras bras. Est-ce vraiment, batata, bamama, biso bana ya Koreki to bana ya Koreki, toyebaki bino bato ya mabondeli, toyebaki bino bato ya badiscipline spirituelle. Tala Satana ndenge arécupérer bino kaka na likambo oyo. Satan arécupérer bino kaka na likambo oyo ya duke, ya bras, e bokei mobimba, bokei mobimba na bakonzi na bino, na bana, na bato. Biso nyonso tokomi kokotisa mpe makambo yango epai ya banganga nzambe, epai ya bambuta, epai ya baflûtiste, bamusicien, bachoristes, tout ça. Responsabilité na yango ekozala epai na biso na bino, bandeko ya Koreki. Baregret ezali ya makasi, baregret ezali ya makasi, ya makasi. Totala likambo oyo, soki tokostopper yango te, ezali mpasi e tokofutama na likambo oyo biso tokotisi na kati na lingomba. Tokofutama na likambo oyo biso tokotisi na kati na lingomba, parce que mabina oyo ekomi kozwa ampleur mosusu oyo okozala na difficulté ya kostope yango mpe ekotikala libela e lingomba na biso ekotyolama mpe ekofingama likolo ya eh, biso bana ya koreki nde toimpoza likambo oyo ndenge tozali kolanda wana ya defile ya juke ya juke oyo tozali koloba juke biso bana ya koreki nde toimpoza yango likambo oyo ya juke. Tolandi na bokebi nyonso bavideo oyo touti kolanda biso na bino ensemble. Soki otali na bavideo wana, ezali bandeko na biso ya koreki. Na video mosusu oyo ya bana na biso, ezali mpe bandeko na biso ya koreki. La fois passée tosalaki émission, tozwaki bamessage ya bakonzi ya koreki. Mingi balobaki non, ezali manquement envers mouvement to chorale ya les enfants kimbongistes. Mingi balobaki non, wana ezali bato ya 26, wana ezali bato ya boye, wana ezali baimage na biso te. Me mpo na biso, ndenge toteyaka boye, toteyaka yango, ezala bato ya libanda balandaka biso, baprofitaka na mateya na biso, ezala bandeko ya katolike.